na kutuna trishaka ona bimakane papi na bimakane na ni mwasa oloba bino pe ba mama biso basi ba fille na zongi sous c'est pas na biso lipeka mwasi biso mbala kocha nini peni na ina kati ya vagina ya mona boye mwasi akoma olela passe tom so olela passe olela bande ko na biso mibali omo tango passer rapport na mwasi na yo tango passer rapport na mwasi na yo kuna peni na kati ozwi lipeka mwasi na yo otomboli yango bandi ko sise lipe. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Salut à vous, bande de la chaîne Abisso, François Sibola TV. Bon, continuez toujours à s'abonner à la chaîne Abisso, massivement. Et grand merci à toi, maman François Sibola depuis Belgique. Oh, mon le bel Nabino, Raïssa, la programme Nzambe, autrement dit, Libé, il va ça Sergi Nzambe. Oh, les émissions Nabino, ça tabou le lot, tu es colobé, la peau na makambotali, rapport sexuel. Les lots n'obé, tabino, tabino pour moi, makambotali, rapport sexuel, n'dengue à solo. Ma maman, papa, bozala, on a pour notre talent, tous en transition, bon, tozonga. Bande ko balanti kande na yebisa kibino sujet na biso lelo eza sur rapport sexuel tozo le bilande nini moi ça roki ko satisfait mobile na mbetu pe mbala ko satisfait moi na mbetu tozo banda na biso ba mama moi si soki olingi ke mobile na yo asepela na mbetu elo kaliboso ça des andengeni il faut tant bozo banda biso moto ebinde to bandaka oko banda tana simba mobile na nzoto soit oko banda bo bandi ko s'embrasser po bandi ko simba mobile na yo bandi ko simba ye bandi na matoi ozui lem na yo kotisi na litoi na ye bandi ko kita fo lembola mobile na yo olemboli mobile na pourtant olingaki azala propre te yo so lingaki bandi ko zoye vraiment lemboli aussi ti okiti na peni na ye tango okoma na peni na ye ozwi peni bandi ko photo na loboko na yo après ozwi yango ozwi le lem na yo bandi likolo ti okiti na se tango okoma na se ozwi munoko na yo okoti na kati ozwi peni na ye okoti na kati munoko no bandi ko sise tango osise ozwi biloko na ye se mapumbu mapumbu ozi biloko na ya se mapumbu wana okangi yango na munoko obandi ko sise ozi loboko na yo okotisi na sima na ye okoti na nisi na ye osimbi ozwa vraiment temps parce que soki bakoki osala yango te ngaka isa na osalela bino yango ponga so nazwi mobile no ha bitali bino po libene bino nyonso bakoyepa nanga na osisa na bango kitoko okotisi liboko la nisi na yo kodela na nisi na yo okotisi omonake mobala okoka esute okotisa po zongisi su munoko na ye na peni na ye ozwi maboko na yo te na matoi na yo ozosimba mo okangi ye na mutu ya moko osimbi ye ozosimba omonake mobali na nganda aza boye akoka esute parce que ozwi peni na ye obandi confronter na eloko na yo ekota te kangi yango emo pesa na système oko pesa pe ozwi sima na yo pesi boye tango pesa boye ozwi ko penia mobile no kotisi na simo kangi yango siko boye na makolo elekaka so sali yango mobile no akojakile pe apos ko zwi yango mama ko panzi su makolo ozindisi yango yo moko mona degré mobile no zala na yo opesa nga raison obenga ngai oluka ngai opesa nga raison pona bande ko mibali pona basi fui bandengeni surtout biso basi oyebi mibali boyebi nde biso basi nde tosala rabino soko sabiete na kima na ngayo leti nga so sala nga biete na kima yo ngalinga caresse mingi par rapport ya koti selo ko linga mingi rapport linga mingi caresse ngo sa ndengeni bovandi na mwasi na yo place ko so bovanda po ekipate bando simba ye muke
tango simba il faut simba malembe ko simba teke na ndenga ba soda sondeni zofu matomba na ko simba malembe o matana ngo malembe obandi ko simba malembe ozo simba titi boko ekiti na libele tango kozwa na libele osimba titi biso ta mabele minene bo to préférer ambier singa selon na préférera osimbi bo mo bo kiti na ngona mitu mais oko simba pe bo simba ozo kiti mitu faut simba mitu oko ta pe soyi o te soyi bozo simbi ka mitu ando andi ko simba mitu na soyi pour na soyi sala moi diki biso ba c'est ça la biso bente to ko ka te somba lo simba ozo te soyi et ça la biso vraiment o simbi mitu tongo mona ke moi sina yo momoni ke mise comme o ke likolo après kiti kande muninga mo sa sala ke ozupe susu lem na yo koti susu na vagin na yo bandi ko siso yo mo komona ke moi sina déjà comme ko boaka après okozwa peni na yo koti na kata nzota moi c'est pour moi ça c'est pela non oko ça appelle 5 à 6 minutes à 7 minutes et ça déjà bien ce que ozo sala avec moi sinon kito tango ozo moi sinon na mbeto ya tika faut forcer mobile mususu akoza na peni munene bayebi ko se pesa moi sinon été na mbeto mobile mususu akoza na peni muke mais on sentit que moi ça à sentation bon ça na mbana senti ba oui ba oti kolala ngai pa mobile na ngai siko tango kota na nzota moi si faut anda ko sala tango sala faut ko ko sala teke na force ozo force pas mobile mususu akaso na sala na force ndebo te faut la stratégie nini akolela moi sinon tango lela moi sinon yo mo pese ngambambo ponga mo pe na lingana nga basala nga pe mbambo mais mo pe boye et c'est nga peu on s'appelle malembe on va vraiment ton ça la moi sinon après ton vexé moi sinon pas Jacques après tango okobimisa peine basi mbele miso bazala ke soko bima na moi sinae amoni ke comme oza parfois comme ko pomper na nda ko pomper na chambre pour non solo wana faut ko tika solo wana ode wana baksa moi implice mon boy na rapport sexuel pe mai wana biso basi to bimisa wana et baksa déjà pour mbele miso bazala système ke avant ya Jacques faut moi sinae mon senti ke mai wana bimi pour ça moni mai wana to mona ka ke loko andeti moi sinae ndazana oyo ke lo côté mais to mai ane bima otelemi mobali yo pese Jacques là ke otelemi moi ça kei apangusi tango osonga ba lokocha peni na na sexe na tango ezokanga maisa la moi sek wana isala pe bien na bolingo osala bande ko na biso mibale za te kaka faut que ko luka ba kisa bokoko que ko luka mama na batanga wispo peni ko mamnene non mobile mususu poko za peni mukeme soka zwelo moi c'est ça ma trop mais moi si mususu pe alingane pe bala peni munene moi si mususu pa alingane bala peni mukeme za te ka so za peni munene ndo ebo sala bolingo ebo sala mo bien na mbeto et moi si bon si muso za kaso ba passer rapport na mobile moi beso mbala okocha peni na ina kati ya vagin na mo na boye moi si akomo le la passe tant so le la passe mbala boleta muso sentiment oteni non muso za sentiment te muso za ba infection so moni et ça la melo mingi chaque fois so bo passer rapport na mobile mo le la passe faut que ko luka ba minganga et ça ba infection pour infection so ko meka ka mbala o foxe ka banda ka ko kotisa yé pas ba infection tango zoka wana e créer bilo mususu OK o luki ba minganga ba komela ba kisi et exala bien pe moi si faut que ça na position moko kaka so bo passer rapport na mbalozo lali kaka boye pandi makolo non mo pe boye okomata pe likola mobile na yo ozivo mati omoni atelemi boye mobile azana senanga nga pe na suna mati boye na kotista bandi pe ko sala nazo sala pe mbali bien kuna mbala zuma boko na ya simba mabele na yo yo koto likolo ozo sala kuna maboko nika na mabele na yo yo poka mo kange boye na suna mutu mo kange boye o sala mo esala pe bien papa wana okoza pe posa sima ndeti nga pe na préféré na mo posa boye fulami na nga pe boye sala nga pe kitoko mo pe mbala zo kange makolo bangumbio boye esala ka kitoko faut que ba posa ka te posa moko la omitanda mika na mbetu la libo so ke kuta na fimo bolokola ngande na zabo no yebisa bino so ke kuta na fimo lokola nga ponga linga na nga posa moko te nga linga na nga ba posa ebele mo na kebo mo na baluki bana mo pe hotele ma to temi na biso na mbaye na nga boye aktenga koto mo pe to vai na biso na kiti nga la matin na ndo sana nga musala ponga ndabo so to vai na mbaye na nga ta na kiti mo be to vai passe mo mulili non sana nga musala kitoko non sana musala kitoko nazolo ba mimi pona position sima mibali bande ko na bisa mibali
position sima wana mwasi nyonso asepela nango surtout mwasi oyo luka kana ye soko zwi bozang sa position sima te position sima na po biso basi so salon na position sima na to santa ngo sentir vraiment que oyo kaloko mo boye elinge tobola soki matrice elinge ko to santa ngo tina mato oyo ko biso linga position sima na trop yango tango passer rapport na mwasi na yo kozang sa position sima na te pe na lobela bino surtout bino ba marié bozana système mo bosala OK olingo bike musala na 5 heures wana ozuka mwasi na 2 minutes 3 minutes aussi midjolo OK oso na sima ko kota mbali ne mo ya kala zaki wana yo tala asali na sima yo kangi oloba nini faut kozwa ka temps tant ozana mwasi na faut ke musala tant osukolia na bimi wana ba 5 heures wana ozu vraiment temps yo zwa mwasi na yo osali vraiment sala osati ke ndina za bona 6 mois na ba posa tant mwasi na yo bima kende na tant yo ke no musala mwasi na otikala osati ke azana ya l'aise pe ba jeune garçon mon peuple faut que tika ka peni na bino ezwa mu pepe olati pe caleçon te et comme ça peni munene et vimbi ça va peni mo pola li bongo ça olati pe caleçon to lali na pe bongo et comme ça peni munene ba mama e tant bola la bino ma femme mariée faut bozala ka sersi na mbetu olali pe ça caleçon ça surtout zuka moi robe de nuit moi transparent zo sopi bolali olali surtout biso to mabele munene boye lokwa ka isa la pour moi sinzambe so olali kana robe de nuit wana za la transparent ne moni ça mabele wana za dégâts photo ngo baluki be papa moni mo liso kwa baluki ba moni mo mabele za dégâts faut mbali na ki tricher le bande za la moi mais to yo moi c'est libande au moins ça ndako ça salité oza propreté mbala ya kuchoka bizarre mbala ya kuchoka poso mo bon na te ke opesa mbali no ba idée mususu moi ça ndako faut ça un exemplaire moi mbali no tongo ya ba kucha bi oui nazala na mwasi mo po bomo ke no place au bomo la sta musuji po mo kuze saka chose makono pandi et ça la kitoko tongo ya pe ba beti mo misuwe amoni mama et même maman ko bokemba mo na mbeto et ça bino bien faut boye ba vraiment ndenge ya bongisa nzoto papa boye ba ndenge o sepesa biso mama po biso amande to aboye to lingaka trop mon boye ba tendresse ba caresse ça la biso vraiment bien ba ndeko na biso mibale au moins tango passer rapport na mwasi na yo tango passer rapport na mwasi na yo kuna penia na kato zuli peka mwasi na yo otomboli yango bandi ko sise lipeka o sise lipeka et ça la ka diki taka so bazuma boko ba chona lipeka nde salaka sko zuli lem ya mobali na yo linga koti siyo na lipeka ça la diki mobo kitoko mo sa ndolo babilo ba ye biso manage kutuna trichaka ona bimakane papi na bimakane na ni mwasa oloba bino pe ba mama biso basi ba fille na zongi sous c'est pas na biso lipeka mwasi toujours faut ça ba poil wana za ka ko kata pourtant mobali no autombola ngo sisi otape mobali no ma l'aise ça toujours à l'aise so pour monique lipeka no za kana der mo kama be citron oyo citron oza oignon so citron attention to na biso basi okoza pe citron so mina ba citron na minene na ba zikta ba wenzeza ngo bele obandi ko nika nzoto elongola no der amabi o senti que tant ngola lo poudre no sopi na nzoto mobali no tombo lipeka sisi o senti que on est toujours à l'aise mobali no vraiment on a vraiment à l'aise faut ko taper ba poil makunza faut ko ukata makunza parce que so tiki makunza no belé tomba lo ko tapene ezokisaka tango ezokisa pe bongo opesa mba no passe pepe sa ba infection ba poil na biso basi biso ba poil na biso pesa biso basi ba infection tango za ba poil belé ola ta sous-vêtement solo ana moderne netikala na kaleso on senti que pesa ba infection moi s'il faut toujours c'est na yo ya makolo ezala ka propre ukata kango ko raza kango bio raser pe ya mapeka encore ça ndeti ngane na boy mon na sela na ngape dodorate sela na ngape parfait nza na ngaka les atato leki o kanonga solote pona yebi ndenga nini basukola kanzoto na yebi ndenga nini ba parti nini on ko sukola na sama bele na ngatema na muta mabele minene sama bele na ngana zangisa ate ko nika ngo makasi na nika ngo no pa kono mafuta te parce que tema na muta mabele minene so na vandi boy so na lati soutien te mo so na tika ngo boy na sel et puis ça moi solo faut qu'on nika ka ba partout on nika na ba parti na biso oyo ba katikati awa onika ngo ba poil no kati bien mo pe faut qu'on a la harmonie tant on kata ba poil no o beta ta patuka ba pour moi la beta patuka ba je me salue aussi patuka coiffer koto a otika ba poil mo mukie na katikati awa eza pe belé to coiffer les sous boye mais koto za kovo koto tika mo mukie et ça la moi bien ton longola letinga resa so longola blamba des fois mobile na yo na nde na persi na ngana mutolu na lali na mbeto senti que des gamba lota mabe mi pende panza na ngana lisoko te menana mpende
pe kitoko ça ba jeton ndimate na libé na décoration na kitoko va na mbetu faut bozala loko anga esala bino bien makasi ba maman bo garder mibali na bino ba papa pe faut koyeba kandenge nini kozala moment sino na mbetu pour garder ba mari sina lobela kibino tango lingo bimoke musala faut ko sala maye. Bandeko balandi to comme na suka émission na biso sujet na biso lelo ezalaki si rapport sexuel bala sima to koyela bino sujet mususu molobeli na bino yo Raissa Mongai la pour moi Nzambe autrement dit libele basa Serge Nzambe na bosante Jonathan Kazat na sima kamera Didier Makombo Papi Kalume na Soudaf maman François Sibola depuis Belgique un gros bisous à toi bala sima to kutana ciao. Abonnez-vous massivement sur Françoise Bola TV, la chaîne Yasigeli, Bino Makambuya Sika toujours. Tout ça là, c'est la numéro DJ dans le Salawana. Beaucoup de star et belle. Vous avez une émission ma guide. Donc tout le monde est dans la Katsuana. Françoise Bola TV. Oh, moi-même je pleure. Abonnez-vous massivement pour ne pas rater des bonnes choses, des bons guides. Ah ma pièce numéro. Et kuna commandez. Ceux qui ont s'abonné, ont partagé, ont aimé. Oh ma maison, oh mon les millions de garçons. C'est un beau gars, des beaux gars conscients.